Mm. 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 Ah, donc tokobida na niveau ba mm, hmm. Mama, he. Okosala no mm, mm, osali re mm, ha. Yoka nsi na otuna okosala bongo ata ti ba 2027 na otuna yo te soki eloko nini eza esala wana soki oza na problème nini ma chérie. Omoni lelo babengi kimia na foyer olingi te communication dialogue olingi no te. Mm. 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 Eh, zela wana otie eza ya niveau nini? Ekomi na niveau nini? Kasi ti ye bahungu na osala ya molai ti oyebi te, hmm? Na osala ya milai mpenza, hmm? Hmm? Oyebi te. Eh, mama, mama, nanosala na bajete osiliki eh, epusika pampamba ya shenge na nga. Kasi ti 3 mois yango mpena, 3 mois yango namona te eloko te. Mbongo suka opesanga te, mbongo lipapa opesanga te, mbongo kabele opesanga te. Namona bajeune fille batambola tambola, ebongo ozoloba ofungola mbanga, onganzemelanga wana, obolamilanga wana. Eh, mama, na biso oyo makambo eza sensible, makambo na biso fo tosala na kati ya chambre, mama, libanda bavoisin bakoyoka te. Kasi yango wana nalotyama oloba te, oloba eloko te. Yango wana bimiso oti libanda, fo ebimaka libanda, bato nyonso bayeba, etali ngai te. Mama, yaka kotaka za ndako, hein? Kota na ndako kasi tosola bien, tovanda. Kasi soki mwasi akoma otyama kasi fo oluka osala solution, ozwa solution, ozwa solution. So ozwi solution te, ngai na kotombola bagage na ngai na osima nzala na kokende na konyokama te na libala ya pasi te. Okoluka mwasi akofandela konganzemela wana, ngai te. Bon, olingi nini kasi? Tosala mwa sortie to nini? Yebisa ngai. Eh, ngai nakei nanga, pardon, tika nga, tika nga, pardon. Nakei, nakei na oya lisusu te, nakei. Landa kaka kuna, kaka landa kuna, tosolola. Femme, mwasi otyaka nga na koyeba ndenge nini likambo oza nango na mutu na yo. Eh, ya mwasi ekutaka cher, hein? Ah, oesenga nalanda eswi pa bango kuna, alokeli bacadeau, makambo ebele.